Tokumbi ye Tata, Mwana mpe Elimu Santu. Ya liboso, totonda Nzambe na Nkolo Yezu na Elimu Santu ndenge na bolingo na bango ya mokolo na mokolo. Balakisi bolingo na bango epai na biso bato mabe. Toyokaki ndenge tata representant de la ville de Kinshasa alobilaki. Moïse azalaki motindami na Nzambe ya solo. Pamba te mosala monene ye asalaki mpo na kobimisa bana Israele esika bango bazalaki, ezalaki mokumba moko kosekana na yango te. Kasi Nzambe, pamba te amimoninaki maoyo mazalaki na ye, mpo ete akoma esika ye azalaki ete, Longola basapato ezali na kati na makolo na yo, pamba te esika yo otelemi ezali esika ya petwa. Sapato. Toyebi eloko nini? Biso nyonso tozali awa, tozali na basapato na makolo te. Pamba te tosi toyebi ete tokoti na ndako ya Nzambe, biso nyonso tu makolo ngulu, toza na ba chaussettes, kasi basapato te. Pamba te toyibi. Kasi Nzambe alobaki na tata Moïse, Longola basapato. Ayebaki likambo oubien makambo oyo Moïse asalaki. Batata na bamama, na ntango tozali kotambola na yango, ya solo ezali botongosi mingi. Nazali kotongosa bino mingi, kasi nazali koluka eloko malamu nde ozwa lifuti. Moko moko azwa lifuti. Na ntina na mpasi oyo tomoni, oubien tozali komonaka ndenge Nzambe atindi ete totelamasa eloko oyo emonanaka nanu na kati na mokili te. Yango wana ye atindi a tumbola maboko, botumbolaki. Leka na likolo na kuluzu, bosalaki yango. Tosali retraite. Tokomi ntango oyo na periode moko ya ndenge mosusu. Soko miso mazangi ou bien matoyi mazangi, wana nde okomi moto ya pasi, pamba te moto akolobela yo azali wana kasi yo ozali koyoka te. Olingi, olingi na yo omona, kasi miso mazali komona te. Ezali pasi. Lelo oyo, bamama na batata, Nzambe akamati kilo nyonso tu apesi yango na yo. Ezali lokola kosekana. Oubien tango toza koloba, bato bamoni, ah, likambo nini ye papa, oubien makambo mosusu akoloba ezali te. Yango wana eza kolobela boye. Tozali kokende. Tokomona kaka mokolo mosusu soko ndenge nini Nzambe akosala. Donc, Moïse apesamani mokumba. Nzambe apesi ye pouvoir. Tumbola kaka maboko, ebale ekatani biteni mibale. Bana ba Israël bakati ngambo. Makolo na bango mapolaki te. Zelo ekauki sur le champ. Bakati ngambo. Bana ba Israele bamoni ete, ah, ya solo, oyo azali mpenza motinami na Nzambe. Azali mpenza na puissance ya Nzambe. Bandimaki. Kasi moke moke mpasi. Ndenge tookeli tata pasteur ateyi. Malgre mbindo wana ezalaki na bango, kasi tango amoni nde eh eh ngai nalingi nde toyingela na kati na ndako ya tata na biso. Esika tokokende ezali esika petwa malamu nde tomipetola. Nzambe akei kobenga Moize, abengi lobi ete, Yaka kozwa mibeko. Mibeko wana mizali ligne de conduite wana bana ba Israël bapesamanaka mpo ete balanda, mpo ete bakoma na esika elaka. Kasi kozanga botosi, mpasi eyaki. Bino moko bosi boyibi esika wana bato boni bakotaki. Mposa na mai eye. Tata Mawete atuni biso, est-ce que kobeta libanga mai mabimi, bato bamela pamba te bazalaki na soif, est-ce que ezali likambo ya mabe? Biso nyonso na kati na mitema na biso topesaki na biso reponse te, kasi tokokaka kopesa reponse ete oui, ezali mabe te. Kasi ye moto asalaki yango na ntina asengaki te bookani bozalaka lisusu na Nzambe na ye te. Batata na bamama, makambo manso tolingi kosala malamu nde tosenga. Soko tosengi alobi sala, tosali. Soko tosali, tokolonga kaka. Yango wana toza kotindaka bino Komisalela te. Lelo ba soiree ezali solo mosala moko nazali kosepela na yango. Banda mokolo mwa misatu naza na kati na chambre nazali ko suivre makambo mazali koleka na kati na mokili. Ba mama ba tata bino moko bozali kosalaka soiree bozali komiyiba te. Solo tomipetola. Nalingi ete bana na ngai babikola. Ntango na biso esi ekoki. Pamba te mokumba eyeli yo monene. Nalingi nde tozala penepene ya Tata Nzambe. Donc, malamu nde moto na moto amibundela. Maoyo makomi kati na mokanda mwa bomoi makomonana ntango yo ozali vivant. Yango ekomami na kati na mokanda ete bamosusu bakomona liwa te. Makambo eza koleka ba esika mosusu mpasi. Moïse abati babi nzete na libanga. Mayi mabimi ya kitoko, bato bameli ndenge balingaki bango. Kasi Nzambe asepelaki te. Na ntina nini? Moize asengaki nzela te. Toyokaki moto na Nzambe. Balobi, Kuna bakopesa yo biloko kolia, kolia te. Ezali mpasi, hein? Kasi moto, moto mosusu aye, ye alobi, Ngai mpe nazali moto ya Nzambe. Attention attention ba mama na ba tata ngai mpe nazali moto ya Nzambe eh tata ko na ntango na tindaki ngai alobi nalia te soko bapesi ngai biloko ya kolia nalia te oh te kobanga na yo te ngai mpe nazali moto ya Nzambe ye moto mpe atindi ngai na ntina na mpasi oyo osi omoni banda oyaki olia te vraiment na kojungisa yo na mawa na nzala boye ekopesa ngai mawa lia Ye andimi kolia, Nzambe asepelaki te. Ezali likambo moko kosakana na yango te. Makambo mibale oyo ezali makambo moko mapwa. Yesu mpe alimboli biso malamu, alobi ete baoyo bakolobaka Nzambe, Nzambe, bango wana bakoyingela na likolo te, kasi bele baoyo basalaka ndenge ye alingi. Bamama na batata, tozali kosala ba soiree. Bozali koyiba ntina na likambo te. To continuer. Bokana kokutana na likambo moko ezali kojelaka bino na liboso. Wana ekosepelisa bino mingi. Oyo tozali kosalaka hypocrite ya solo tokolela. Kasi ekozala trop tard. Donc malamu nde moko moko tango oyo amibongisa. Malamu nde tolanda, soko alobi tokende, tokei, soko alobi nde tovuanda, tovuandi. Ndenge bookeli tokei na mobembo na Brazza. Nake kovuanda poso mobimba na kati na Brazzaville, nakokaka ndenge wana te. Il faut nakenda kuna, nakenda kuna, na... kasi nalongwe awa, eh bien, totikali poso mobimba na kati na Brazza. Mokolo wana alobi kende, ale tokamati nzela kunzulu. Tokoki kotikala na konzulu poso mobimba ndenge bookili mbuta bobe. Tokuti bamama na biso kuna basali mosala. Totikali poso moko tozongi na Brazza. Toke na Ngamboma. Toke kosala mosala. Bana ya molimo na yo mosuni, pamba te tosala mpe bilanga. Mpo na nini? Mpo ete omibatela, mpo ete to preparer. Bato ebele bakoyela yo na ngai. Tokolesa bango nini? Ba mama, nakosala bino remarque. Bino ba mama na ngai. Mama Mwilu, nalobaki mokolo wana na kati na Brazza. Mama Mwilu, ye azalaki ntango nyonso tu il faut abombaka mwa eloko moko ya moke moke kuna na kati na ndako, pamba te mopaya oyo akoyela ye na moi na butu, il faut azwa mwa eloko. Nakanisi bato oyo bayibi mama Mwilu ntango azalaki vivante, nayebi te soko moto moko akendaki kuna na Nkamba apesa ye eloko kolia te. Nakanisi azali te. Bato nyonso okenda na l'heure nini, il faut okota na eloko ya kolia. Yango wana ba mama, likambo moko bosali ya kitoko. Nzambe alobi na bino, ngai natindaki te, kasi bino moko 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 na kati na ndako na ye abongisi mwa liboke na ye, alekaka atikaka. Ezali necessaire. Boloba te, ah, wana soko banani bakoliaka yango. Eh, eh, pesa! Mama na ngai. Batata bakozalaka na makanisi wana mingi mingi te. Ya solo mingi nakomonaka bakomemaka surtout na ba mouvement soit jeteki soit dirigeant soit ex-lopori soit sandowa mais ba tata mosusu tokozalaka na likanisi wana te c'est une erreur. Il faut tango bakolungu na kati na ndako kamata mwa eloko ezala mwa mbuma ya eloko ezala mwa eloko nini kaka po ate.